Kombo ya tatape mwana molimo mosantu. Ngai wa bino mfumu mwana nanga ne Kongo wasenga mpemba ne ndongo. Mtekulu anejinga na vujida mkuu. Ngai nazali na kati ya libota na 12 Mvemba. Tumba Mvemba na senga Mvemba ne ndongo. Ezali libota moko to na Mvemba moko. Ezali nde na Mbanza Kongo. Mokili ezali ya koningana. Nani aningishi mokili? Makambo balakelaka ngo a partir ya Mbanza Kongo. Na mwa oyo tokoti ezali DGM mwa oyo bato ya kimbele bazalaki kobuka bakoni pona kotumba Mama Kimpavita. Mama Kimpavita abotami na mois de mars na 1684. Abotami na Kongo Bangu premier na pelo o babengi Sera de Kanda. Tata na ye Mwengeleji Nejinga wa Jinga Mponda Kongo. Mama na ye Mama Madia Mbwenji. Klan na ye Ntumba Mvemba Elakshi ekitelo ya Tata Nzambi kulumukino ya Tata Nzambi. Ba mama oyo Mama Kimpavita azali mwana ba preparaki mingi epa Tata Nzambe Mpungutulendo pona koyako libere mutu mwindu na buumbu. Tango molai mutu mwindu a souffrir plus de 4400 ans. Mutu moko te ayaki pona kolobela mutu mwindu. Nde Mama Madia Mbwenji Tata Nzambe akitela bango pona likambo ya Royaume Congo. Tangu tozolobela makambo ya Royaume Congo ezali 3 territoire o babengi Congo dia Ntotela, Congo Premier, Congo dia Kati, DGM Congo, 3e Congo, Congo dia Nsukande Brazzaville, RDC Angola. Mikili na biso oyo misatu Tata Nzambe afandi na RDC makolo na ye atie na Brazzaville, mutu na ye atie na Angola. Soki mutu ebeli makolo ebeli, soki luketo ebeli mutu ebeli, nzoto nyonso ekoti na maladi. Soki mokili eza ya koningana eza ya solo, makambo nyonso ekangami na nkamba Yerusalemu ya shika. Na Mbanza Kongo eshika o babenga kakulumbimbi jita dianza likambo ekangama wana. Na liberation ya mutu mwindu biso ba chef coutumier biso makila oyo ya Kongo ezo souffrir entre take biso toboti ba bikolo nyonso ba race nyonso eza na mokili ba langue nyonso uti na Mbanza Kongo. Soki tozo souffrir tozo mona pashi kimukonji ya Tata Nzambe koyana malembe te. Biso toza na agendre oyo tozo landa likambo oyo bakoko bakanga na kati ya Mbanza Kongo na oyo esalema. Banda na mois passé na mois de mai babandi kozwa bakoni pona kotumba Mama Kimpavita. Ezalaki na tata moko oyo azala kosala na roi na kati ya Mbanza Kongo. Tata wana kombo na ye Ndolu Voalu Mpetelo Masala. Koko wana ye mutunde azala kofunda ko surveiller mouvement nyonso Mama Kimpavita azalaki kosala. Me Mama Kimpavita azalaki na ba biloko mibale. Kifundo mususu oyo ezalaki na mayele nyonso ya ko créer ba biloko nyonso nde tata oyo alakisangwe shike ezalaka na bamindele. Kifunda wana nini ezalaki na kati biloko nyonso ya kosalela ba avion, kosalela ba mituka, kosalela ba mabende, nde yango bamindele bamema à travers ya Koko Mpetelo
masala ndo luvwalu. Yazalako shirveye mamaki mpavita nako funda ye na bamindele nde mfumu oyo azalaki na kati ya mbanza Kongo atindaki ye na poto, akendaki atina Portugal, bamemi atina Rome. Musala na yake naki osala azwa bamindele poke baya kosala na mamaki mpavita. Orke mundele azalaka na molimo mosantu te. Molimo mosantu ekitagaka esalaka na biso batu mwindu. Tangu akenda ati lelo nde azonga te. Kaka nzoto na yete eza kuna ndakisa sakunevunda bamindele pe bamemai aza na Rome. Don Alphonse Premier aza premier mwana oyo ya Njinga Nkuvu azala koloba tule langue bamema ye na Rome. Ye Njinga Nkuvu pe koko na biso oyo azwaka batemi le 3 mai 1491 na mbanza Kongo, ye pe bamema ye na bamindele nzoto na yeza na kati ya Rome. Koko buta pe Arvar buta mutu madimba na Primavera na mboko oyo babengi Kitoma na fore oyo babengi Lovo. Yepe azalako sakana te amonike mutu mwindu azoniokama. Ayaki ko revolte na 1914. Traizo ezalaki bakangaki ye nzoto na yepe eza na Portugal. Batu nyonso bakenda buumbu, baza na Angleterre, baza na Etats-Unis d'Amérique, baza na Portugal, o bakangama, o baza na Rome. Milimo nyonso to wana ndezo bouge mokili à travers ya Papa Shimoki Mbangu Kiangani, nzambe ya bakoko na biso. Na kozonga shikoto kota na shije mamaki mpavita, tangu amoni molimo ekitelie, abandi ko prepare. Asali preparation spirituelle nde abandi koloba na libota na ye ndakisa ndeko na ya mubali Abele na ndeko na ya mwashi Nkwansambu. Abandi ko yebisali na libota na ye kala mingi tenga bazo bomanga bazo tumbanga, me awa bokotikala bitumba ekoya makashi. Bamindele o bazo bundisa biso bakobunda na batu mwindu. Premier bitumba mindele na batu mwindu. Batu mwindu bakolonga bamindele nde bakokima. Tangu Kimbangu akoya. Yami bale bokomona bitumba bakongo misato ekoningisa bakongo nyonso to mokili mobimba. Mutu mwindu na mutu mwindu bakobomana. Bakochesa na bapuazo bakobomana na bambeli na minduki. Makambo wana ngana nuna bota mite na zalaki teme na memoire ya biso ya bakoko na biso. Makambo wana toza nango. Ba evenement nde tozolanda na ba chine de temps. Nde mutu mwindu na mutu mwindu tangu bakobunda. Kimia pe ekoyaka kate. A travers bakobundela kimukonji, bakobundela mbongo, intérêt personnel. Sima nangoye oyo lisusu ekolanda na shima tangu Kimbangu akotelema akoloba. Nde bokomona lisusu na kati ya bakongo ezo ningana. Bokomona ba evenema lisusu. Bitumba suka tokozala nango oye koya kolekela ba bitumba nyonso ya bawei na bato ya bumoi. Donc oza magicien, oza ndoki, jeune mamoto, jeune fille, olongola zemi, mutu wana kufa. Donc batu wana bakozonga. Baza deja ya kobongama. Soki olongola zemi ya 3 mois 4 mois kali kile mwana wana komi na age nini. Olia bato teka bango na Etats-Unis d'Amérique. Batu wana boteka kana ndenge ya butu bakenda kana nzela ya liwa.
kunape bazali viva nde bakokufa lisusu nde bakozonga na mokili na biso me bakoyela na nzela ya kokufa. Bakoko na biso oyo basomba mo oyo bakenda viva bakenda na babato bakenda na baavion bango nde bakozonga tangu biso tozozwa independance spirituelle. Me Mama Kimpavita tangu azolakela makambo oyo azoloba makambo wana chikango na bakoko na biso babomba ngote bachika na bana na bango bachiki na bakoko na bango ati lelo lisusu biso tozo vivre ngo toko bomba lisusu likambo te lifo tolobela tobimisa verite. Eloko moko kaka ekobikisa mokili mobimba na moma oyo ezali munduki te ezali mbeli tende bolimisi. Mutu muindu luka Nzambe na yo kimbangu kiangani molimo mosantu azaliawa na nkamba. Ta oyo tozali ezali susu ta ya koteya te ya kobondela pe lisusu mutu te. Paske si bakoshi biso si balobeli biso makambo marke na marke basharge biso makambo ya biso te. Oyo nde bozomona Nzambe azo agir akolakisa force na ye. Mama Kimpavita lobaki soki ngai na kufi soki na kokisi 314 o 315 nde mutu mwindu akoyeba mundele akoya kofukamela mutu mwindu. Kimukonji ya tata Nzambe ekoya na malembe te ekoya na makashi. Nzambe akolakisa nguya na ye poke to le récupérer loko wana eza très facile te parce que bato mangomba baliaka na lukuta na politique bapolitisien pe banyokoli biso na lukuta likambo yango oyo Nzambe yeyo o Nzambe azali mutu te mais balobi créons l'homme à notre image, criamos l'homme a nossa image segundo a nossa semelhança. Tuvanga muntu munakifuaniswa kietu fuaniswa kya muntu kya Nzambi fuaniswa kya Nzambi kya muntu. Me poke mutu asosolake Nzambe azali mutu tala makambo uchikoleka papa Shimo Kimbangu kiangani babengishie alobaki oyo alobaki ke makambo mingi komonana banzele kokangama bavyo ekotambola te babato ekotambola te misala nyonso esalemi na maboko ekosala lisusu te. Wana azali nani? Tozana ba prophète, tozana ba apotre, tozana ba monseigneur. Nani oyo alobi likambo ezokende juste? Papa Shimo Kimbangu kiangani jusqu'à présent azoloba lisusu te parce que nyonso ezomonana shi elobaki. Donc makambo nyonso ezolanda yeshi alekaki. Nde yango biso toza pose me biso tosengi papa ayoka soni te aya na nkamba ba portugais pe bayela nzela mbanza Kongo biso tokokomisa bango na nkamba ba français pe bayela nzela Brazzaville ba américain biso toyebi ke koko na biso ndontoni o bobengi Bill Clinton ye mutu akenda kotonga États-Unis d'Amérique na France pe oyo akendaki kotonga azali koko na biso o babengi Koko Fala mwana nkaji ya ntinu ne Kongo na mbanza Kongo akendaka Brazzaville na libota ankaka teya nkenge nde ye mutu akenda kotonga France o babengi ba français ba foilancé kaka foila mutu akenda kotonga mboka wana. Nchi ya mputu Portugal ba premier pauvre na monde bouta Angola ba koko to batata na bino ezali biso. Voici le premier Britannique connu, vieux de 10 000 ans. Les yeux bleus, la peau noire. Cette reconstitution, deux modélistes néerlandais l'ont réalisée à partir de l'ADN prélevé sur ses ossements, ceux de Cheddarman, qui doit son nom aux gorges de Cheddar,
là où il a été découvert en 1903. Ça fait plus de 40 ans que j'étudie le squelette de Shedderman. C'est incroyable d'avoir aujourd'hui les propriétés ADN qui nous révèlent à quoi il ressemblait en réalité. Shedderman appartenait à une population de chasseurs-cueilleurs originaires du Moyen-Orient qui a migré vers le nord de l'Europe. C'est avec l'apparition de l'agriculture et le changement de régime alimentaire que la peau des populations européennes s'est éclaircie. Tozoloba boye mutu nyonso a transmettre message oyo na bapoliticien nyonso oyo eza temps ya verite eza lisusu temps ya kobomba makambo te baeveneme koya me nzela nazolakisa bino ezali nzela ya nkamba botia tembe te tozobondela mutu te politike esili na mokili oyo Rome ekwei Etage na Amerike ekwei parce que bakoko nyonso na bawei oyo bozosalela kuna bashiliki batomboki bazosenga independance spirituelle tozosenga dependance ya nzoto parce que nzoto soki eza ya kokangama molimo emonaka pashi soki molimo eza ya kokangama nzoto emonaka pashi donc biso tozosenga independance spirituelle tozobondela mutu te. Donc à partir ya mwa oyo nde bazalaki ko buka bakoni poke batumba mama Kimpavita. Batumbi mama Kimpavita na mobali na yeva ntoto Kimpaki ya Nzambi na kembo dia banzenza Shimo Kimbangu. Shimo Kimbangu, Kimbangu Simon. Simon ezali français te balongola i. Simoni Kimbangu. Ebele bazala komona Kimbangu te. Tangu aye kobotama ba bengi batu. Bino boyeba Kimbangu te o to bele la kanambanza Kongo makambo nyonso to sala ko mwana bukani. O mwana saliboye. O nkita. O mutu akufi. Kimbangu fula mwana. Tangu abotami balakishieke Simoni Kimbangu. Yo mona ka Kimbangu te shikoyo mona Kimbangu. Simoni Kimbangu ezali Kikongo. Nde Nzambe na biso babengi Nzambi ampungu tulendo, Nzambi ampungu nkete, Nzambi ampungu mbangu. De 3D o bazala na likolo bakita na se. Nde to sengi na batu nyonso politike bako potana, batu bako bomana, batu me eloko kaka nazo zongela. Kaka eloko munduki moko kaka toko utilize. Ezali bolimisi. Tomi kitisa papa ya koloba verite bazongi sape ba epe bankangu kiditu ba mbele za tulendo nkela za kanda ntsele o babengi bankodia biloko na biso ya bukoko na biso etikali tamuke titoko koma le 2 juillet. Donc makambo ekozala lisusu mingi. Sima ya dacho batumba mama Kimpavita oto senga kibiso tokozala na kulumbimbi poke to fongola na papa Shimo Kimbangu kiangani likambo oyo bakanga bakoko na biso. Donc le 2 juillet toza na programme ya kulumbimbi. Mais soki to continuer na système oyo tozokendele eloko moko ekoteli mezate. Donc fimbu eko continuer. Makambo oyo pardo ezate olia muto zandoki ezala awa na Afrique ezala kutu esika nyonso oyo muto azali tango yebiki ozandoki parce que bitumbo tozanango coronavirus oyo ezali colonisation ya vie. Mena poke tolongwa na coronavirus oyo bazobenga epidemie eza epidemie ya molimo ezali satana na Nzambe parce que Kaina tango abotama na mbanza Kongo jusqu'à présent akufate asala reincarnation. Shiko na basali na ye o babengi gouvernement kaisala nde lifo bakangama. Mena kokangama na ye na basali na ye o bazwa baki ya maji balineti bashinga na loketo o bapumbwaka. O bakomisa bana na bango babalaka na moi te babalaka na butu. O basalelaka bana na bango batia bango na babilanga. Binope bokanga batu botia bango na ba armazen. O yozwa mutuka utambolaka na nzoto ya mutu.
botie milimo na mabanga, batu babala te, batu babota te, batu basala te. Donc eloko wana Papa Shimo Kimbangu azokanga nzela iliwa. Mepoki akanga ngo batu bakokufa, batu o basombama, mindele miasuda oyo bauta Afrique bateka makakuna. Poke biso na Afrique tobota kamingi, tobota makamingi. Meto zaka ka toujours muke. Ba mindele babota kadede, bayaka kosomba ba ame na ba ekole na ba hopitale. Ndeli kambo wana ba hopitale wana ezana makambo mingi leka kana kacha ba hopitale koteka ba ame ya batu. Bazando ya kotekela batu ezalaki na Madimba na Mbanza Kongo na Sandansona. Na kisakandika lisusu oya Kimbele zando lisusu kuna ya Kindoki ezali ya koteka batu. Oya Ponti Noir, oya Nzajibar, oya Tanzania na Senegal. Tina Sudan bazalako sala mutu azalaki mutu mwindu akomi mundele. Batu wana bazo souffrir, butu moi bazaba grave bandana nzoto atina molimo. Nde loko wana bisope bankumu na ba chef kutimie nyonso ya monde entier o bazana kati ya ba Congo, RDC, Angola, Afrique du Sud, ba pays nyonso to na Zambie na Cameroon na lobi boye na kombo ya bakoko na biso bakenda. Ezana ba chef kutimie mususu akota na ekolo ya batu poke mutu akolobela bango azalite. Ki pauvreté ya liboso na vie ya batu ezali kozanga mutu ya kolobela. Donc mulobeli neti Papa Shimo Kimbangu kiangaji. Oya zolobela batu mwindu, oya zozongisa mutu mwindu na ishikana ngo. Bozwi mabele ya batu okoti na libota bato komiko lia bango silisa bango pona bashtware yo yebi yo zana puissance ozana kindoki okoti na libota wano sali association okomiko lia bango poke bango bazana kindoki te. Ozwi mabele ya bato yebi verite ke mabele yo eza ya yote na tangu ya kala tangu bokokani libota me tuwashina. Donc liboto ya liboso disu wanene lisu azamu nene meloko oye mona kezamu ke oya mwindu nde shaki libote zana batu na bango shaki mboka ezana famina bango mebino bozwi batu wana bokangi bozwi kinkulu na bango boboto li bango mabele chef kutimie nyonso nazo yebisa bino na pesi bino avi oya yebi kakota na libota bato shilisa bango nani mipepe oyezoya libere loba verite. Sokipe bosomba batu mutu nyonso ya sombama tona kindoki tona moi mutu wana kozwa independance spirituelle akozonga kote auta. Ndenge na lobi tokufaka trois batu bakufa na forme misatu liwaya mpungi okufi awa okeko bota manaboka mususu. Okufi awa bateki yo switch na Equateur na Angola na Brazzaville na Zambie. Liwa mususu okufi awa bakundi yome ozo vivre na Europe. Nde loko wana tolobi batu nyonso batekama batu nyonso basomba mande bakozonga bakozwa independance spirituelle ya nzoto tina molimo. Parce que tangu Nzambe bazalaki na likolo bazalaki misatu. Mena moko ya zalaki pembeni o babengi nkadi mpemba Satana diabulu yepe alinga kokoma mukonji. Nde bayaki ko divise bakomi 4 un quart bapeshango epaya ndoki ange wana oyo nkadi mpemba. Ange wana nde asali gouvernement na ye abimishipe ba pasteur abimishi banlonge abimishi bankenge abimishi ba professeur ba docteur batu nyonso oyo bazoningisa mokili bazwi un quart. Mena Nzambe misatu tata mwana molimo mosantu nde bazwi 3 quart. 3 quart eshiko oyo ekosala ndoki akozala te moyibi akozala te makambo ya mabe ekozala te. Nde 4 quart oyo tolobelaka premier quart eza ya ndoki ya bandoki o bawelela kimukonji o babundela kimukonji o basakrifiyaka o bapesaka bato o bapesa mabota o bapesa mukongo. Donc wana bazwa un quart wana bandi na temps ya Kaina.
jusqu'à présent na 4e génération nde papa Shimoki Mbangu na 1921 alobi mutu mwindo akokoma mundele, mundele akokoma mutu mwindo. Eza pona poso ya nzoto te, mais pona 3 pouvoir oyo tobungisaka: pouvoir ya bunzambe mwaye toyeba nzambe na biso eza te, na pouvoir ya leta oyo ya biso bachef coutumier oyo babengaka bandoki. Soki bo reconnaître biso te, au grand jamais mokili oyo ebonga poke basekret epai na biso na tata nzambe papa Shimoki Mbangu Kiangani. Na pouvoir ya ekonomi ko-créer biloko. Pouvoir oyo yango ezalaki na koko ada awa na nkamba na jardin dede bayebisi ye o domine mokili, o yeba nzambe, o tinda nyonso, o develope pe mokili. Nde pouvoir wana ezalaki nango. Pouvoir wana koko nowe ayeko bota bana misatu, pouvoir wana misatu lisusu moko ekepa ya kami oya boti biso batu mwindu, semi oya boti ba hebre na agi, Jafet oya fet ye mutunde aboti ba grec na Europe. Donc pouvoir oya ko créer ekendaki epa ya semi, pouvoir oyo efandi na Roma oyo ekenda tina Amerique lelo oyo Amerique babalani. Donc yango ba pouvoir na biso. Donc tous les 3 pouvoirs wana papa Kisolokele abotami, papa dia Lungana abotami, papa dia Ngenda abotami, tous les pouvoirs wana ezongela biso. Donc pona suka bolinga te, soki bolingi tobika biso toza posé. Donc toza na fier, donc tozo bonde la mutu te. Oza politicien, continue na politique ekoliayo. Ozali docteur na kishi na yo, continue. Oza faux pasteur, oza na lineti, oza na eloko mabe, oza na shinga na luketo, continue. Osala kindumba, continue. Nzambe azoteya na ili susu te. Boli misipe ekoya soki boye bo reconnaître nzambe akoyamba, parce que tozozela bolimisi tolingi teke mutu akufa makile tanga. Donc pona nyonso papa Shimoki Mbangu Kiangani, papa André Mbenza, réincarnation ya papa dia Lungana, nata papa Joseph dia Ngenda Kuntima. Lelo oyo papa Shimoki Mbangu atelemi, azan ashimbi mvoala lulendo, kawa lulendo. Papa Mbenza, André Mbenza, mfumu Mbanza afongoli fongola. Makambo ezalaka kukangama efongwami, oyo ezalaka kufongama ezokangama. Donc tango yo eza tangu ya biso batu mwindu na kokende mushika te, nzele ko bikisa biso ezali nkamba eshika nzambe tata, nzambe mwana, molimo mosantu bafandi. Soki pe biso tozaliawa pona koyebisa bino oyo bakoko balakela biso. Na peshi mbote pa papa Junior na Mbanza Congo, papa Rai, na peshi ba chef kuntimia Ngonga Congo, na peshi mbote pa ya papa Natrale e mukonja natare president Zwa Mbau na Luanda, na peshi ba chef kutimia nyonso ya RDC e Mbuta Difima, na peshi pe mbote pa ya president Biwata ya Iseta na mfumu Eric Mandeke na secrétaire na bino nyonso na peshi bino mbote ngawa bino papa Kevin Kajiko Luvunisa Joseph.